Abonnés ya Tika Tika Télévision, mbote na bino baye nyonso bozwi libaku ya koyamba biso na kati ya Tika Tika Télévision. Merci mpo na fidélité bolakisaka ya kozala branché mpe scotché na kati ya communauté na bino. Bokontinue kosabonner massivement na Tika Tika Télévision, bokontinue kolike, kocommenter et puis basuggestion na bino tokozwaka yango toujours à bras ouverts. Comme d'habitude, tozali kosenga vraiment na bandeko na biso nyonso ekozala mbala liboso ya komona te mpe kokɔta na kati ya Tika Tika Télévision, kosabonner na cloche ezali juste pembeni wana, okoklike juste na kosabonner, simplement okoti, ozali abonné na kati ya Tika Tika Télévision. Bandeko bandi, nazalisa kopesa bango te na bakolo chaîne na kombo ya Papi Kelina Kisombe, nabosani te Mabe Luka Luka Serge ezi na kati ya Londres, alobi Mabe Luka Luka Simone na la Serge Serge ezi na kati ya Londres, nabosani te Mama Jeni Ndaya Kayembe, futur député na 2023, yo nde makambo 2023, yo nde moto oremplace Mama Janine Mabunda na kati ya assemblée 2023, yo nde. Donc yozala yaki Mama Jeni Ndaya exactement, nabosani te Mabe Luka Ndolo na kati ya Canada. Nazali na mwana mboka Dina Chibokwa, mwa mikolo ebele tomonani na ye te, tozali na nakopesa exactement mbote. Mbote, mwana mboka Dina Chibokwa. Bonjour madame la journaliste, bonjour na balandi nyonso atindika Tindika Télévision. Merveille de bonheur, merveille de prospérité, merveille de joie, de succès en succès, de prospérité en prospérité. Na profité mpe mpo napesa baoyo balingaka na baoyo balingaka nga te mbote. En tout cas, ce qui était impossible en 2021, en 2022 kozala possible na kongomani nyonso, parce que ye moko tata mokonzi ekola souhaitaki biso bamerveille ya kitoko. Yango nasalaki mwa koko mwa accident le 31 décembre, mais sikoyo santé yali kitoko. Nzambe Abraham, Nzambe alemulo to aprotéger nga. Toali toujours kopartage actualité na madame la Sephora, quand bien même kesali mwa mikolo ebele topartage asu te, mais on est ensemble. Panza toleka, madame la journaliste. Tomoni basuspendre to mpe UDPS, parti présidentiel, ezali parti au pouvoir. Tomoni basuspendre Marcelin Bilomba, toyebi te intervention na ezali nini, po tomoni mpe FPI bakoteli ye, toyebi te intervention na ezali nini mpo na dossier ezali ya Marcelin. Merci madame la journaliste. Na banzi biso parti na biso, Union pour la démocratie et le progrès social, ezali parti ezali koane bavaleurs et non les antivaleurs. Pour l'instant toyebi ete kaka signature oyo esuspendre Marcel Bilomba, oyo azali chargé, secrétaire national en charge ya budget ya parti na biso, kaka le même signature nde kosala nini, ekozongisa ye. Mais pour l'instant azali suspendu, premièrement mpona kosauver honneur ya parti, et puis deuxièmement parce que biso toza lokola bato ya ngambo wana te oyo à l'époque ntango bazalaka kokama mboka oyo na base. Oyebi dossier ya 32 millions, azalaka ancien secrétaire général ya PPRD, ancien ministre intérieur, nkombo ya Bushab, oyo adetournaka 32 millions mpona mbongo ya lotiliki oyo tobengi, pardon, lotiliki te, lotiliki électricité ya mbongo oyo eutaki na Brazzaville. Ndeko na biso Bushab aliaka mbongo wana. C'est pour te dire que tosuspendre ye par rapport ya bapropos na ye discours toi, et puis pour sauver l'honneur ya parti na biso présidentiel oyo toali koincarner bavaleurs et non les antivaleurs. Yango omoni tosuspendre ye, azali conseiller. Madame la journaliste, obengi yango FPI, nani ali kokamba FPI? Ezali homme en cravate rouge, la personne de Patrice Kitebi, camarade ya Matata Poni. Est ce que il peut dire de, est ce que na kati ya Patrice Kitebi eloko malamu ekobima na kati wana? Je ne pense pas et puis je ne crois pas. C'est pour te dire que na FPI na Marcelin Bilomba, ce sont les oiseaux de même plumage. Mais biso UDPS tolobi te kayibi, jusqu'à preuve du contraire azali présumé innocent, mais dossier na ye ezali na justice. Soki bafongoli yango eke justice elobi ke aza coupable, azala condamné, mais soki justice elobi ke aza coupable te, azala acquitté. Mais pour l'instant biso UDPS tozali koreconnaître ndeko na biso Marcelin Bilomba en tant que présumé innocent, lokola bato nyonso oyo bazali na liberté provisoire. Oyo mboka tomoni rapprochement ya Boshab na tata ekolo directement, rapprochement ekomi mwa makasi. Boshab tomonaki azalaki contre tata ekolo directement, tomoni vraiment akomi komizongisa to amizongisi na sa makolo ya tata ekolo et puis komizongisa na kati ya Union sacrée. Intervention na yo ezali? Merci madame la journaliste. Eza non seulement Boshab na Mamu national Tshala Mwana oyo alobaka na Chiluba bwa Kabila wetu tufuafa nende. Nalinga lingo oloba nini mpo na ngai, biso Kabila tokokufa na ye, mais na comprendre te lelo oyo. Nalandi nzembo wana kaka lobi, nayokaka nzembo te Tshala Mwana asaleli Fatshi Béton nzembo, mais nalandi yango na intégralité nango mobimba. Il a dit que chaque chose a son temps, eza ntango ya Nzambe, ntango ya Fatshi Béton. Il a reconnu que Fatshi Béton eza temps na ye. C'est pour te dire que Bouchab, Tshala Mwana, ce sont des petits flatteurs, comprendre? Mais on n'a pas de choix. Lokola barapprochement epai tata mokonzi ekolo, toboyi eloko wana te, mais toali kosenga na tata mokonzi ekolo azala na bango angele, azala na bango angele. Sont des hypocrites, des opportunistes politiques, hein? On comprend, hein? Pour aller plus loin, hein? Ba bato moko boye bayaka mpo na intérêt, hein? Il faut soutenir les gens neti ba Didier Budimbo, basoutenir biso dans l'obscur, bato neti ba Jean Jo Mindongala, bafangi Jongo, ba Jean-Marc Kabunda Kabungo, nga nabengaka la fidélité paye. En tout cas, M. Bouchab, Madame Tshala Mwana, si tu veux apprendre à être constant et fidèle dans la politique, je vous demanderai de contacter Jean-Marc Kabunda Kaboun, le premier vice-président de l'Assemblée nationale, et puis président AI UDPS, pour être constant et fidèle dans la politique. Vous dites, bazoyaka mpo na baintérêt na bango. Ata l'actuel moto oyo azalaka ancien ministre de l'Environnement, Claude Nyamburabu, Nyambugabu, soki Nyambugabu, il n'a même pas un mois oyo aye koadhérer na UDPS. Yoka se koluka nini? Aye koluka kaka intérêt na ye mpo azala réélu kaka na liste ya UDPS. Babiloko wana tolingi yango te. Les enfants d'abord, les enfants. En 2023, toza na besoin ya bana ya ndako. Bolie mpe mingi de génération en génération, botikela mpe bana ndako mpe base réjouir. Comprends, madame la journaliste? Barapprochement nyonso ali komona nyonso wana oyo te, union sacrée oyo te, te papa oni nde bando oyebela ta papa Kabila, tolembi yo te. Nde babiloko wana bakomoya yango mpe na Fatshi. C'est pour vous dire que biso bana ndako, on est en train de se préparer en conséquence, surtout biso bato ya nzete, le parlementaire debout. On est en train de s'organiser en conséquence pour donner la véritable majorité écrasante à Félix Antoine Tshisekedi en 2023. Biso to marche mpe bato te. Nous avons lutté pour que l'un des quatre matins tokoma mpe badéputé. Un parlementaire debout aza marche mpe mutu te. Un parlementaire debout akokoma mpe député, akoki kokoma mpe ministre, akoki kokoma mpe mandataire public. Yango moni na consultation politique oyo ezalaki initié par le secrétaire général, bapesi biso mpe kota na biso, parce que toali koreprésenter la première force de l'UDPS. Quand on parle de l'UDPS, toali komona nde baparlementaire debout. Pourquoi, madame la journaliste, barapprochement wana mpona biso, c'est une goutte d'eau dans l'océan. Biso mo bana ndako toali kobunda pour donner la véritable majorité na tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État. Oyo mboka olobela makambo etali justice ya mboka na biso, tomoni basili kolibérer Jacky Ndala na Henri Magie. Liberté na bango, balobi ezali grâce présidentielle. En parlant de la grâce présidentielle, apparemment bagrâce présidentielle yango, bandeko mosusu mpe ya bino kaka ya parti présidentiel ezali ya UDPS bazali koboya yango, ete balibération nyonso to baliberté nyonso ezali grâce présidentielle. Intervention na yo ezali? Madame la journaliste, c'est ce qui est vrai. Le président de la République, il est le symbole de l'unité, il est le magistrat suprême, il est le garant de bon fonctionnement de l'institution. Il peut gracier celui qu'il veut. Bandeko wana, grâce présidentielle wana, surtout Henri Magie na Jacky Ndala, et permettre bango bazonga bato. Et permettre bango bakanga munoko. Et permettre bango, parce que le rôle d'un rétroviseur et permettra un conducteur à la ciment. La minute où ils sont dans la liberté, bakanga nde munoko. Grâce présidentielle, c'est tout à fait normal. Le chef de l'État akoki koaccorder na moto ya UDPS, akoki koaccorder na moto ya Lamuka, akoki mpe koaccorder na moto alingaka ye te. C'est tout à fait normal. Jacky Ndala aza na famille politique moko te na Félix Antoine Tshisekedi, aza na famille politique moko te na biso bato ya UDPS. C'est pour te dire que bato wana togracier, tata mokonzi ekolo agracier bango po permettre bango bazonga bato. L'heure est grave. Omoni babiloko ya boye, biso ozwa bagrâce wana te. Moi, je fais 6 mois en prison. Pourquoi? Parce que na marchaki kaka le 9 septembre 2016. Mais Jacky Ndala, pas même une année, gracié par le président de la République. Tobeti maboko na grâce présidentielle, mais permettre bango bazonga bato. Nazobakisa eloko moko par rapport ya semaine oyo ezali redevable, oyo chef de l'État azobanda yango le 12 au 20 janvier, oyo tobengi semaine de redevabilité, par rapport ya campagne ya vulgarisation, campagne médiatique oyo tata mokonzi ekolo azali koprésenter avant goût na ye na kongomani nyonso. Parce que certaines personnes disent que le chef de l'État n'a pas un bilan à présenter en 2023. Madame la journaliste, permettez-moi nameka mpe koéclaircir ba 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 ba, ba bienfait oyo tata mokonzi ekolo chef Félix Antoine Tshisekedi asali uta azwi pouvoir. Le chef de l'État ya yambo alobaki ete na bokonzi na ye, il n'y aura pas un exilé politique. Il a dit, il a réalisé. Le chef de l'État alobaki ete na bokonzi na ye, prisonnier politique akozala te. Il a dit, il a réalisé. Le chef de l'État nous avait promis la réduction ya baticket ya avion, asaleli yango. Le chef de l'État nous avait promis la gratuité en enseignement. Il a dit, il a réalisé. Le chef de l'État nous avait promis la réduction ya baproduit ya première nécessité, oyo tobengi baproduit surgelé. Aujourd'hui, Thomson oyo ezalaki 30 kilo ebandaki kotekama na 5000 francs, lelo etekami na 65 000 francs, grâce ya effort ya gouvernement bawaya oyo ezali kokambama epasa Malukono na ministre ya Économie. Le chef de l'État nous avait promis, une fois président de la République, santé universelle. Il a dit, il a réalisé. Le chef de l'État nous a promis beaucoup de choses, hein? Alobaki ete na bokonzi na ye, diplomatie, tokozala isolé diplomatiquement te. Actuellement, mboka na biso ekomi considéré partout dans le monde. Le chef de l'État nous avait promis que, une fois président de la République, oyo tobengi kasoloni, oyo tobengi kasoloni, oyo tobengi pétrole, oyo bandeko na biso ya Angola babandaki kaka kobénéficie na yango, parce que pétrole wana ezali korelier Angola na République démocratique du Congo. Mais grâce ya diplomatie ya Fatshi Béton na ministre oyo azali kokamba hydrocarbure, Didier Budimbu, lelo tokomi kokabola 50 50. Mboka Angola ezwi 50 ya pétrole, biso mpe tozwi 50. C'est pour te dire que nous avons un bilan à présenter en 2023. Le chef de l'État nous avait promis les transports en commun. Le chef de l'État a dit, il a réalisé. 440 bis en commun oyo eza na République démocratique, non seulement la ville, la province de Kinshasa, partout na baintérieur. C'est pour te dire qu'en 2023, nous avons un bilan à présenter en 2023. Et puis je suis sûr et certain, le chef de l'État serait réélu avec une majorité écrasante. C'est pour te. Effectivement, madame la journaliste, nous avons un bilan à présenter. Et effectivement, madame la journaliste, omoni ntango tata mokonzi ekola asali tournée na Kasai, bato banobule kaka gratuité ezaka na Kisasa, mais atuni bana Tshikapa, gratuité ezali, bana Losambo, gratuité ezali, bana Ngandajika, bana Miabi, c'est que partout na espace Grand Kasai, gratuité mpe ezali. C'est pour te dire que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, na sondage, so tolobaki sondage ya Congo te, sondage ya Congo na sondage ya libanda, le chef de l'État 53, Moïse soki 13, Zenga Luketu soki 9. C'est pour te dire que nous avons un bilan à présenter. Qu'on le veuille ou pas, le chef de l'État akozala réélu na majorité écrasante. Mais toali kosenga nde na Kongomani, na bacombattantes et combattants nyonso, to se préparer conséquent pour donner la vraie majorité na Félix Antoine Tshisekedi na 2023. Mwana mboka, tomoni siège ezali kosalama ngambo ya est ya mboka na biso, mais tomoni certaines personnes mpe bazali koignorer yango jusque là, parce que ezosila te, ezocontinue kaka ti sikoyo. Intervention na ezali mpona état de siège, parce que tomonaki baguerre ndenge na nde kosalama avant na barégime passé na régime oyo eza nango, mwa différence eza, mais malgré ya toujours certains gens to mpe bagroupe ya bato ebele bazali koignore yango mpe bazali kobaye oyo etali état de siège. Intervention na yo? Merci, madame la journaliste. Na banzi le chef de l'État, ntango bato bazali koloba tribalisme, naolingana mpe nazonga mwa nsima. Le chef de l'État na est alobaki ete s'il s'agit même de sacrifier ma vie pour que la paix revienne à 100 à l'est du pays, akosala yango. Wana ezalaki na est. Mais ntango chef de l'État ke na espace Grand Kasai, alobi ete bino boza bandeko na ngai, nakoki kobosana bino te, boza masha mumenu. Bato batraite yango du tribalisme. C'est pour vous dire que il ne faut pas koluka place tribalisme eza te. Biso UDPS, à bas le tribalisme. Le chef de l'État azali président ya Baswahili, azali président ya Bakongo, azali président ya Baluba, azali président ya Baswahili. C'est pour te dire que état de siège ekosilaka ata mokolo moko te, à condition que la paix, rien que la paix à l'est du pays. Madame la journaliste, omoni état de siège, ça fait maintenant un an. Le chef de l'État avait décrété l'état de siège ezalaki le 6 décembre il y a année passée. Ça fait maintenant un an où état de siège ezali. Et ça fait maintenant 8 mois, pardon, où état de siège ezali. Le problème ezali nini? Chef de l'État, souci ezali ete ngungi akosola te, moto abengami ADF na lu, moto abengami rebelle na est ya mboka na biso aexiste lisusu te. C'est la raison pour laquelle omoni tosali protocole d'accord entre gouvernement, armée ougandaise na armée congolaise, mpona koaffronter ADF na lo, pourvu ke bandeko na biso ya est baretrouve kimia na bango. Mais ce qui est vrai, madame la journaliste, il y a la paix à 90. Bacollectivité, ba bavillage oyo ezalaki bastion ya ADF, actuellement eza déjà na maboko ya FARDC ya mboka na biso. Plus de 24 localité ezalaki bastion ya ADF na lu ekomi déjà na maboko ya mapinga mboka na biso. C'est pour te dire que uta tata mokonzi ekolo a décrété état de siège, il y a des avancées, il faut qu'on se le dise. Quand bien même que kimia ezongi na 100% te, mais mieux vaut un que zéro, mieux vaut un que zéro. Mais je crois na collaboration ya bandeko na biso ya Est na le numéro 1 oyo tobengi Constant Ndimba na Luboya Kashama, oyo bazali kokamba état de siège na Nord Kivu na Ituri, bazali kobunda pourvu que la paix, rien que la paix, ezwama na Est ya mboka na biso. Mais tant que paix ekozala te, état de siège mpe kosila te. Je mets en garde toute personne oyo ali koloba biloba loba oyo te, il n'y a pas des avancées, c'est la sorcellerie politique. Madame la journaliste, guerre ya Est esali décennie, décennie, esilaka te. Kabila, président en fonction, atikala kodécréter état de siège te. Mais le chef de l'État, en tant que président de la République, en tant que magistrat suprême, le commandant suprême des forces armées, de la police nationale te, bato bazali kokufa baza na makila ndenge moko na ngai, baa mpe na droit ya vie ndenge moko na bandeko na biso baa na Kisasa. Il a décrété l'état de siège, mabene ezali wapi? Tosambela nde Nzambe ya likolo na se apesa mapinga na biso makasi mpe bwanya mpe mayele ya kodemeurer toujours kodéfendre baintérêt ya République démocratique du Congo au lieu ya baintérêt égoïste, ndenge bamosusu lelo outi komona justice ya mboka na biso outi kokondamner baofficier supérieur bamosusu ba peine de mort, bamosusu ba 15 ans, bamosusu ba 10 ans mpona haute trahison et puis mpona détournement. C'est pour te dire que le problème eza conscience nanu ya basoda na biso. Batravailler non seulement mpona baintérêt na bango, mais batravailler pour l'intérêt général de notre peuple, po ete kimia ezonga na Est ya mboka na biso. Ensemble aye kosadhérer na parti ya AFDC ya Bahati Lukwebo, azali na ngambo Union sacrée to wapi? Oyebi te mwa intervention to éclaircissement par rapport ya makambo etali Francis Kalombo, akite Ensemble to aye ngambo Union sacrée to aza wapi? Madame la journaliste, alongwa Ensemble pour le changement, alongwa te, mpo na biso UDPS ezali non événement, mpo na Kongomani ezali non événement. Notre priorité, bana batanga ofele. Notre priorité, kimia ezonga na Est mboka na biso. Notre priorité, les élections dans les délais constitutionnels. Yango moni mokambi ya CENI, Denis Kadima, alobi ete oyo tobengi recensement, oyo tobengi enrôlement esalema mbala moko, pourvu qu'en 2023 élection esalema. Et puis nali komettre en garde bato bazali koloba ete secrétaire ya CENI azali proche ya Moïse Katumbi. C'est faux et archi faux. Proche ya Martin Fayulu, c'est faux et archi faux. Ali mutu oyo awuti na kati ya société civile, azali na coloration politique moko te. Biso priorité na biso ezali nde maponami na 2023. Francis Kalombo alongwa na Ensemble, alongwa te, mpo na biso etali biso te. Malembe, peut-être mpe amoni. Ndeko journaliste, biso UDPS, on a peur de rien. Nous avons un candidat de qualité, hein? Oyo aza na peuple congolais azali na confiance na ye. Je vous rassure, le loto allait 10. S'il y aura bel et bien élection en 2023, le chef de l'État sera réélu président de la République, je vous rassure. Tozobangela moko te. Olive Lembe, c'est une goutte d'eau dans l'océan. Kabila ara présidente atiaka dauphin, tolambela ye te. Biso UDPS, tant tolobaka, avec la machine ou sans machine, UDPS ira aux élections. Martin Fayulu afinga biso traître. Soki mpe Moïse peut-être akende, babimisi ye bongo, ake kozwa soin, mais kozonga na ya koya kotia libaya. Pour votre information, Vital Kamerhe akoki kobima libanda ya mboka te. Mais laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Laissez-moi évoluer, madame la journaliste. Balobi boye, bapesi ye liberté provisoire mpo azwa basoin approprié libanda ya centre carcéral. Balobaki te ke libanda ya Congo te. C'est pour vous dire que ndenge azali wana, akoki kosala déclaration politique te. Ndenge azali wana, akoki kobima libanda ya Gombe te. Ndenge azali wana, atikali elilingi ya pamba. Il est redevable à la justice. Aza quitté te, parce que les gens confondent les choses. Aza redevable à la justice. À chaque fois oyo procureur ya cour ya cassation abenga Vital Kamerhe, il va aller répondre. Il aza quitté te. On l'a accordé la liberté provisoire pour na basoins appropriés, mais Omoni kolanda ba réseaux sociaux te, omoni ba réseaux sociaux ozwa ba information moko eza faux et archi faux. Eh, Ndenge azali wana, asala si déclaration. Asala déclaration, je suis président INC. Eh, c'est pour te dire que pour l'instant azali chez lui na Gombe, akoki kobimba en dehors ya Gombe te. Comprends madame la journaliste? Vital Kamerhe biso moto okangaki ye te, bakende nde kotuna cour ya cassation bato bakanga ye. Comprendre? Biso UDPS, nous sommes ni de loin ni de près, tozali koobserve neti bato nyonso. Mot de la fin, mot de la fin ezali kaka Marcelin Bilomba, tika arrogance. L'humilité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Tu es suspendu kaka signature wana oyo esuspendre yo, kaka signature wana nde koleve suspension. Ça ne sert à rien oyo tutaka olobaka bilobaloba. Jean-Marc Kabunda Kabund, ce n'est pas n'importe qui. Ntango yo bandaki kolia mbala na poto, ye azalaki awa na Kisasa mpona kodéfendre Fatshi Béton. À l'époque, Fatshi Béton, secrétaire général en charge ya relation extérieure ya parti, Kabundi président ya Fatshi, eh, mokonzi ya Fatshi. Ça ne sert à rien de critiquer Jean-Marc Kabunda Kabund. Pour l'instant, c'est lui qui engage le parti. Aza na mandat spécial oyo bapesaki ye le 24 janvier 2019. Ça ne sert à rien olobaka bilobaloba. Napesi mbote na bango balingaka Jean-Marc Kabunda, bango balingaka ye te. Napesi mbote na bacombattantes et combattants nyonso, en particulier baparlementaire debout. Ce qui était impossible en 2021, en 2022 ekozala possible. Il faut toujours espérer, car la Bible déclare il y a encore de l'espérance pour tous ceux qui respirent. Tant que nous avons l'impérium oyo eza na maboko ya mwana na biso ya ndako Fatshi Béton, il faut toujours espérer. Napesi mbote na couple présidentiel Mama Denise Nyakeru. Bato ebele balobi bilobaloba na Facebook oyo ngai nafingi la distinguée première dame. Bacombattantes et combattants nyonso bapesanga nkombo ya Mama Denise. Ça ne sert à rien nafinga mama oyo azali mama ya age ya mama na ngai. Bato wana nyonso wana eza nde motema mabe. Soki ngai nasengeli baparlementaire debout assurance médicale, mabe ezali wapi? Mama apesi bacomédie assurance médicale, soki mpe apesi biso bato asa nzete, bato basutena ye na frisias, mabe ezali wapi? En tout cas, bajaloux botika ngai na mama Denise na ngai. Azali mère de famille, azali mama ya bakongomani nyonso, mama ya bacomédien, mama ya baparlementaire debout, mama ya bandeko na biso ya force du progrès. Soki mpe apesi biso assurance médicale, ekozala eloko ya malamu. Mama, kobanda janvier ati na décembre, okolemba ngai te na fondation Denise Nyakeru. Nakoya kaka mpona kosengela bandeko na biso bato ya sans nzete assurance médicale, parce que nous avons de sérieux problèmes ya basoins appropriés. Bakombate ebele bazali kokufa mpona kozanga basoins appropriés. Mais soki mpe opesi biso baassurance médicale, ekopermettre bakombata mpe base souvenir na yo. Oyo nakoloba yango wana. Napesi numéro na ngai: plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Napesi mbote na ngai na mama Marie José Mbombo na Suède, ndeko na ngai Yves Bouboul na Londres. Bambote ebele. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Bye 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 bye. Na nsima caméra, tomonani vraiment na mikolo ezali koya. Bye bye.